Congo Mikili Live, toujours longueur d'avance. Vendredi 29 mars 2014, une cérémonie, il y a 6e édition Miss Mama Kilo et Salamaki Awa na mboka Congo Brazzaville, précisément na Poto Poto, na kati ya chapito oyo esika pi eyinda ki mabe na kati ya salle. Tout le monde qui présente, il y a autorité à Brazzaville, ndenge na ndenge, na ngambu ya Kinshasa, tout le monde qui présente, il y a député, pe ba ebanso ba sala lokumu ya mboka na kati ya salle oyo. Boye ba ke, bazala ki 16 Miss oba participa ki, kasi ya titre de rappel, 5e édition Miss Mama Kilo, ezalaki nde poilu oyo bozali komona, Congolaise ya République démocratique du Congo, oyo atonda ba rondel po soki a pesi mupanzi mutu nyonso alali na yeka kama yanga. Publique ya Kinshasa na ya Brazzaville, ma impression c'est que nazo satisfaite parce que ça fait un an que nazo travaillé et pouti bien na sepeli. Ah, bonjour na président Kabila, bonjour na honorable Zakari et puis merci mingi na présence na bino. Match zawo. Jiri bazalaki na bango korompi te, bazalaki musala bango kitoko. Si Dauphine ne babimaki, parmi bango pe, bakongolezi ya Kinshasa bazalaki te. Miss Yeyo, Camerounaise, 150 kilos, emotionné azo zimate to tche kutu mikro, azo kokata kulubati. Miss Mama Kilo elobi, mwasi ya munene, mwasi ya kilo, azali na place na ye pa mate, femme africaine, baye baka epe na barondel na ye, boyende ezalaka. Eyokani. Congo Mikili Live, toujours longueur d'avance.